Coucou, bonsoir tout le monde, ma famille nyonso to baolanda. Eh, boloba ya trop. Ya sans tabou. Ba sans tabou baza boye. Donc nayebisi bino bosabonner massivement. Ba biloko ya bien, ba image ya bien, ba qualité. Donc bobike kaka na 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 télévision mwana mayele no ya ba fitu basala sans tabou. Ba featuring ebandi. Babi 2021 eza nde ya koyina. Yo olingaka bongo te, mais nga nalingaka bongo. Eh, mama parce mpo nga na polémique na mutu te, naza mutu ya malamu. Babi ba featuring bomona ngo ka awa. Tokala te, même les deux, babi Saint Valentin. Yango ezoya te papa. Eh, okenda na mama oyo. Sikoyo soki otalika biso na featuring tobeta na Saint Valentin, yo moko papa oza toujours déçu. Non, yamba bato ba sans tabou tout. Ba featuring na bango mpo nga naza moto ya polémique te. Baloba fe sans tabou, baotika motakala libanda, c'est normal. Oloba te pardon. Nalinga bino yango continue vraiment kosabonner po on a préparé tout. Bomona surprise moko eza mwana mayele te, wana toloba ngo te. Surprise moko ya egangisa mokili mobimba. Place sikoyo tosisa tokanisa sikoyo bato nyonso mobimba. Na bino yango te nalinga bino tellement ya trop, tellement ya trop na amona bino. Featuring moko eza donc ya somo. Eh, taka featuring. Omona ngo déjà mutakala to mutakala mutakala. Ah ba bebe to bakanga WhatsApp. Sikoyo tomuka na imo Facebook. Nde somo. Donc on est là, on est ensemble. Naka likolo 7e ciel. Eba fi nanga fali abi likolo likolo. Tango ta 7e donc toi ka likolo. S'abonner massivement. Ezoya ebele donc ba featuring mwana mwana mayele TV ezoya wana émission wana pene ekangami wana pene ekanga YouTube après ba journaliste international bakomolobela biso ba TV5 wana mpe basenga wana monsieur YouTube soki bazalaka mwasi to mobali abloke wa mbala mpona bongo so pene eloko yango eye na osilika tosa featuring mona yebiso yo featuring wana ekangaka masolo mpo niveau bomoni yango bondima mais bomosikila sesika yo na bayakanga bino bolobaka bofinga ti boluka bofinga.